Balongola mutu na orchestre te, mpo mokolo orchestre nde atikala na orchestre na ye. Preuve andenge omoni bakenda, bazonga na village. Mokolo orchestre na ye nani? Mais mokolo orchestre eyaki ba Ibrator, eza bataboche le Père, eza bamobe. Bato omoni neti bamobe wana bayebi mpena bahistoire, mais tellement aza pembe na Fabrice, akobeta masolo te. Yaya na bango nde azalaka camarade ya baIbrator. Christian Decor. Donc ye ayaka wana, mwana mwa batindaka ye: "Kende osombela biso mwa nguba, kende osomba nini." Azoya wana, abandi mpe kobwaka-bwaka lokola animateur. Bazwa ye, Ibrator moto azwa ye ayo te, ye faki oyembe pa Fally. Ibrator atinda yaki osala test pa Fally, kende osala test na Maison Mère. Esimba te. Ibrator aye, azwi, atie teinture na motu, asaleli ye banderole, bamemi ye ti la zamba wana. Déjà Ibrator azalaka déjà na Maison Mère, azalaka na bahéritier, akopesa deya banzembo, azokoma déjà, basala deya baconfession intime, atie poids, akota Maison Mère. Ibrator alongwa, atika na light music na ye, light music na bango. Ye azonga na village, nakenda kosala soki Villa Nova, soki nini. Si réellement ezalaka orchestre ne ebonga atika na light music. Eza masolo moko boye, eza bacache-couche, donc masolo akala ere oyo tolata bando oloba ni silence, le chef chante. Maintenant, qui paye l'autre? Na miziki bafutaka bato. Tina tolanda ve na biso Rambo awa, azobenga Fally, abi azala mwana mosala na ye. Fally ozala mwana mosala Kofi, ando fute kombe. Bato baconfondre kozala travailleur ya mutu na collaborateur ya mutu. Eza nango kaka toyaka kaka mpo tolingaka makambo yango, toza na bandenge tozwelaka mpe bambongo na biso. Alors, vous êtes tellement nombreux, vous nous suivez de partout depuis le Grand Kasaï, Katanga, Équateur, Haut et Bas, Uele, Sud et Nord Kivu, Congo central, Tshuapa, États-Unis d'Amérique, Canada, France, Belgique, partout. Nous bénéficions de votre curiosité parce que vous êtes bel et bien branchés sur notre chaîne Bongane Media. Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue à notre édition de mission présentée par Lumière Goncho, assistant conversationnel de l'intelligence artificielle. Alors, après plusieurs jours d'attente et de stress, le moment tant attendu est arrivé. On peut bien dire que le grand jour s'est levé et Dieu nous a visités. Un immense honneur pour nous de voir les personnes qui nous aiment réunies aujourd'hui, d'autant plus que la distance et les occupations me rendent quand même ces moments de retrouvailles un peu plus joyeux et fructueux. En guise de cette reconnaissance, moi qui ai le monopole de la parole au nom de toute la communauté Bu Média, je vous dis un sincère merci, mesdames et messieurs. Nous sommes bel et bien dans vos maisons, dans vos téléphones portables, cellulaires, dans vos ordinateurs fixes, etc. Sans pour autant demander la permission, alors que vous êtes fidèles à nous et vous resterez inchangés et vous demeurez vivement dans nos cœurs. Alors, comme j'ai toujours dit, à chaque fois l'actualité nous oblige de venir et de revenir près de vous parce que c'est ici la passerelle et le relais de l'actualité dont vous êtes à la recherche. Alors, je ne suis pas seul sur ce plateau, je suis avec mon invité. Lui, c'est avec Ange Noir, hein, l'un des managers de l'artiste Ibrator Mpiana. Alors, avec lui, on va beaucoup, beaucoup, beaucoup entrer dedans, on va noyer, on va parler beaucoup plus de l'actualité, mais surtout la carrière de son produit qui est l'artiste. Alors, je vais demander à la régie, c'est notre réalisateur, de nous donner une transition. On se retrouve tout juste après. Alors, merci beaucoup, merci à la réalisation. Derrière la caméra, notre cadreur performant et intelligent, hein, le jeune marié Chadra Kinsal. Alors voilà, je suis avec mon invité. Il s'appelle Évêque Ange Noir, le manager, l'un des managers de l'artiste Ibrator Mpiana. Alors, Ange Noir, bonne santé. Ouais, santé ça va. Nzambe azosunga, banka kimi ezali. Kimi ezali. Boni sango ya Ibrator Mpiana? Ouais, Océan de la Rumba, Ibrator Mpiana ya Lembuzi. Océan de la Rumba. Océan de la Rumba. Les derniers dinosaures. Obandi déjà, obandi. Océan de la Rumba. Océan, parce que ye salité ya te. Vraiment. Ye salité eza te, ezalaka mpe na esika te. Donc le dernier dinosaure de la Rumba. Donc napesi ye mbote esika azali, donc na résidence azolanda biso. Et puis déjà nazoyebisa na bamélomane ya bonne musique baconsommer FMI, eza déjà na marché. Oyo eza bon, toyembeli Christian Mokwa, donc Christian Mokwa FMI. Donc il faut sentir qualité ya nzembo, faut mona qualité ya clip avec Pitié Fils. Vraiment bafélicitation ebele, donc ezoleka kitoko. Donc le 2 juillet nde bozwa sikoyo C'est pas sorcier volume 2. Donc boyoka banzembo moko, donc boyoka mpena barumba, bocomprendre vrai sens ya rumba. Déjà clip ya Christian Mbunga. Mokwa. Mokwa, natalaki yango, en tout cas félicitations. Omona na clip. Félicitations en tout cas. Qualité clip. Non mais cette fois-ci. Te, cette fois-ci te, omona so otali barumba gospel, omonaki. Asala ya bien, asala ya kitoko, mais cette fois-ci namoni améliorer susu qualité plus que baoyo asalaki. Ntango toosala, c'est que faut toaméliorer. So omoni moto aosala azokita, toseka ndoki. Donc moto efo osalaka ozomata. Eza te moto ozosalaka osala barechute. Tobanda de osala baqualité ya bien. So otali barumba gospel, otali ba 31 juin, otali babalanga, sikoyo toye lisu na FMI. Donc omonake orumba, donc ezomata kaka, donc ezomata. Donc cela veut dire tozokola, makambo tout ezokola, makambo nyonso ekoma kitoko. Alors Ange Noir, lelo musique ezongi na sol européen, tomoni ba baartiste bazongeli depuis Fally mpo babetaka, Ferre Gola ya beti, bafélix Wazekwa, Werrason, tomoni mpe Robino Mundibu patie date, maestro Fabre mpe. Alors bino, est ce que bozo envisager déjà kotia date moko na sol européen, to bozotala nanu, soit bomona mpo boza na bato te bakoya concert na bino, to bozobalance nanu? So producteur aye, tokende. Biso toa bato Aigle alobaki tolesa miziki te, miziki efo elesa biso. So producteur ayebi, atie paquet, tokende obeta na Europe, tokende na biso. Ata alobi lobi tokende obeta, tobeta. Mais so producteur aye te, biso tokomoluka balare na biso, totya mpo tokende obeta, tobeta na Congo. Alors bango bayoka biso na YouTube. Déjà, obi album ezobima quand, date? Le 2 juillet. Le 2 juillet ezala. Le 2 sortie juillet. Officielle. Donc sortie officielle ya C'est pas sorcier volume 2. Dans toutes les plateformes de téléchargement. Donc partout, donc bokozwa vraiment donc bientôt awa déjà baaffiche nango ezobima, mamutu eza koannonce déjà playlist, boyebi eza na combien de titres, donc ezala ndenge nini, osentir bacouleur, parce que na kati wana toyembeli baariel Etiamoto R14, toyembeli babili Kikuni Beka, toyembeli Bos Kuchi, toyembeli Bos Kuchi, toyembeli maître Cicéron Bakumba Bofaya. Maître Cicéron Bakumba. Mwana ndako. Batika ye. Ah, donc toyembeli bango, toyembeli Fabrice Kitamvu, parking ya bajogo. Fabrice. Ah, omona bato toyembeli. Fabrice oyo boyembaka, Fabrice. Fabrice Kitamvu, Fabrice Zombi te. Ah. Fabrice Zombi aka mpenza lisu mpenza te, eloko akweya. Donc toyembeli sikoyo Fabrice Kitamvu. Ah, Nzambe. Wakweya, biso mise toaka baingra. Toya wana, toya wana. Bamise soki ozala la, Toya likambo tozala kenga na soki toya wana. okwei. Toya likambo kenga. Yo yeba teke Didi Kinwe na mboko azalaka. Te toya, toya to na Asila. toya. Maintenant, C'est pas sorcier, est-ce que il y a un producteur derrière l'album volume 2 wana ya C'est pas sorcier bomisa, to eza kaka ye moko Ibrator nde azo promouvoir ba? Bon, pas vraiment production, mais c'est juste tout ça dans ma collaboration. Na ba la team quoi, R14 et puis tout ça na Sabab, tout ça on va belé belé na kati wana bazo soutenir artiste pour na bimisa œuvre wana. Bon, tana mposa oéclaircir biso na lisolo moko nanu bien bien, parce que lisolo wana jusque là bato bazwa yango mpenza bien te. Ibrator, Fabregas akitisa ye na motuka na Rwanda, na Angola. Non, toza nanu éclaircissement avant toleka na makambo mosusu. Fabregas akitisa ye na motuka na Angola parce que Ibrator abandaki koinciter bamusicien mosusu, abandaki komema bango na kati ya rébellion, na kati ya orchestre ya bato. Mais comment est ce que artiste na yo, produit na yo, oza na ye, yo tant que manager, azo inciter batravailleur ba travailleur. Ya mutu na kati ya rébellion. Allez, nde kosala humiliation wana, Ibrator bakitisa ye na mutuka, azala humilié. Ale na kanda wana, ntango azongi awa, aye kosala nzembo ya Fabrice Zombi, ayembela Fabrigas. Mekana kobeta biso lisolo wana. Wana selon yo. Te, wana selon bato, selon le rumeur. Selon rumeur oyo elobamaka nde tomemi yango topose question wana po. Selon rumeur oyo bato baloba. Yango so yo éclaire biso. Bato wana bacontinue baosala barumeur. Wana eza solo. Non, eza important, tu sais, dans la vie eza na bamoment misusu tozala mpe fo tozala, eya mpe na bamoment misusu mpe esengaka mpe tozala te. Ocomprendre l'histoire wana? Omoni lelo so tobeti boye, moto mosusu aya déformé boye, so tobeti boye, moto mosusu aya déformé boye. Mais nayebisa bino kaka, ezalaka ke balongola motu na orchestre te, mpo mokolo orchestre nde atika na orchestre na ye. Preuve aneke omoni bakenda, bazonga na village. Mokolo orchestre na ye nani? Mais mokolo orchestre eyaki baibrator. Mokolo orchestre ezalaki Ibrator. Mais mokolo orchestre wana yebiso eza baibrator, eza bataboche leperk, eza bamobe. Omoni neti bamobe wana bayebi mpena bahistoire, mais tellement aza pembe na Fabrice, abeta masolo te. Yango omonaka ke ntango Ibrator alongwa, atika na light music na ye, light music na bango, ye azonga na village, nakenda kosala soki Villa Nova, soki nini. Si réellement ezalaka orchestre ne ebonga atika na light music. Eza ba masolo moko boye, eza ba cache couche, donc masolo kala ero tolata. Non, justement, biso tona posa. On n'a pas besoin de ça. Tolobela c'est pas sorcier, ezobima. Batéléspectateur bana posa bayeba nanu vraie histoire. Te, bayoka yango trop. Nani azala vrai fondateur ya light music? Yo bando oyoka te ke so Ibrahimba, Fabrice aloba silence, le chef chante. Nga bando oyoka so Ibrahimba, Fabrice aloba: ah, Ibrator a musique. Te, faut oloba no bia, bando oloba ni silence, le chef chante. Maintenant, qui paye l'autre? Na musique bafutaka bato. Bon, na banda osigné. Na musique basecrétaire bazalaka. S'il fallait mutu moko ake représenter orchestre, na banda okende. Mutu nani akokende représenter orchestre? Ya lokwa ndenge Wenge musique bozalaka na te ingratitude. Na musique eza ndeti ndeni, na musique yaka no na salaire te. Musique eza tozwi, tokaboli, topanzani wana. Soki mpe eza te, olie lino, bofuta motu, bofuta motu ndeni. Ndeti na tolanda ve na biso Rambo awa azobenga Fally ayo azala mwana mosala na ye. Fally ozala mwana mosala Kofi, ando ofute combien? Azalaki na babengaka ni bato basala cahier de paie, fiche de paie ya bando ofutela bato. Baconfondre kozala travailleur ya motu na collaborateur ya motu, comprendre? Na musique bafutaka bato te ke ojo mo boye moto ando ofuta biso te. Eza nango kaka toyaka kaka mpo tolingaka makambo yango, toza na bandenge tozwelaka mpe bambongo na biso. Nga sikoyo Ange Noir, nga batéléspectateur bana besoin bayeba, tozala éclairé, nani azalaki numéro 1 ya light music? Parce que Mais chef, chef, on peut pas voir. Chef, moto azalaki chef, Ibrator. Ibrator moto azalaki numéro. Chef. Ibrator moto amemai light music na Angola. Chef, moto amemai light music na Angola, producteur. Parce que nani akitia moninga na motuka na Angola? Moto akitia moninga na motuka na Angola, nga azala te, naoyeba ndeni yo ozalaki. Ok, ça va, ok, c'est bon. Alors, on ne peut pas toujours rester là, tonga tozwaka mwa flash. Alors. Bolingaka mwana wa trop, bosala mpe makasi ya azala. Te, tolingaka bango trop. Tokanisa moi ntango bazala bango nyonso na light music wana, na président na bango, na leader na bango Fabrigas. Tokanisa siko ntango Wenge ezalaka ensemble na leader na bango JB, mais toyebi ke oyo ensemble mpe azalaka, baleader bazalaki na bango ebele, mais président azalaki. Kasi omoni te ndeti yaka histoire Wenge, JB batiaka ye kaka jomo, batie wana. Lelo oyo. Mais mokolo nango ezalaka Didier Masela, omona bawera na nde ye mpe bazwaka ye kaka baplace wana. Mais ce que lelo oyo nde toyebi vérité. Lelo oyo nde. Te, vérité ezalaka nango déjà bongo. Ye bato bazoyemba déjà à l'époque là, banono Fuji bazoyemba déjà, baminion Abraham. Ye yaya na bango nde azalaka camarade ya baibrator. Christian Decor. Donc ye ayaka wana, mwana mwa batindaka ye: kende osombela biso mwa nguba, kende osomba nini. Azoya wana, abandi mpe kobwaka-bwaka lokola animateur. Bazwa ye, Ibrator moto azwa ye, ayo te, ye faki oyembe pa Fally. Ibrator atinda yaki osala test pa Fally. Ibrator moto atindi akosala test epa Fally. Mais sikoyo na mposa na éclaircir yo te. Ake kuna, esimbi te, azonga ayo te. Faut akende Maison Mère, akende osala test na Maison Mère, esimba te. Ibrator aye, azwi, atie teinture na mutu, asaleli ye banderole, bamemi ye ti la zamba wana. Déjà Ibrator azalaka déjà na Maison Mère, azalaka na bahéritier, apesa deya banzembo, azokoma déjà, basala deya baconfession intime, atie poids, akota Maison Mère. Ibrator moto atia Fabregas poids, akota. Mais mambo na yebi so oh nga na vrai, parce que moi, à l'époque là, moi j'étais au Maison Mère. Nga na Maison Mère lokola Maison Mère bato tout te. Nga na Maison Mère ya pire petit ya Wera, nazalaka na ye. Donc bato nyonso bayaka, tomonaka bango banonga kaka mpo bakóma lelo mitu pasi, aoma mpe omona mpe bo azobude yo. Mais moi, à l'époque, abenga mpenza ye évêque, abengaka nga na moningane te. Mais lelo mpe, mais nayebi biso mamba solo, topesa bango mpe bambonga batransport, bazonga. Mais lelo tellement bakóma na bango kaka mitu pasi, omona mpe asala neti boye, pas de choix. Bon, lelo oyo Ibrator tokotia ye na place nini, s'il faut otanga baplace na musique? Ana rang nini? Ana rang bato basalaka rumba kitoko. Te, tokende na cadre wana te. Tomona tolongoli bavintoni, bapapa. Bolongola bao ndeni? Bato baza. Tozwa kaka. Bato baza bino bolongola mitema mabe. Vinsoni akufi te, bolongoli ye. Te, na sens nini? JB akufi te, bolongoli ye. Non, toyi toplace bango nanu. Tolongoli bavie wana mpo basali ya mambo ebele na musique. Tozwi kaka à partir ya. Baveni basali mambo ebele na musique. Nani, le Quadra, baWerrason basali ya mambo ebele. Vincent, mambo asala aleki Fally, Fally aleki. Toyana wana te. Te, boti bolongola bato te, bato bazali. Toyana wana te, toyana wana te. Tolona mambo ya Ventoni ana Fally te, toza na wana te. Ebi ke Bebe Chanda abeta maxi marai marai, abeta te. Bozi pa beta. Malembe. Ke ya leki ye mpo aza mokolo. Tolongwa nanu baVentoni, tolongoli bapapa. Kolongola JB te, kolongola mpe Wera te, bango nyonso baza. Ferre na Fally, tokotia nani na nsima ya bango? Banani na nsima ya bango? Mpo bango baza banani? Mpo Ferre na Fally baza banani? Mpo Ferre na Fally basali makambo oyo produit na oyo Vibrator akomi no na niveau asala te ata. Neti nini? Neti nini asali te? Ayemba arumba, bango mpe bazoyemba. Totambusa baladere atutu na mwana moko so ayebi nzembo, mwana moko 5 ans so ayebi nzembo ya Vibrator. Mais mwana mosusu mpe akoyeba mpe nzembo ya Bozi te. Te, naloba. Ayebi mpe nzembo mpe neti yo mpe so na tuni yo boye, est ce que oyebi nzembo abeba lipordo? Te, yo. Oyebi ye? Batuna ya journaliste. Ekomama wapi? Mambo boloba na batuna ya journaliste te. Na déontologie na biso. Déontologie yango nini? Nga mpe nauta IFASIC, eza ata na règlement moko te na IFASIC baloba bongo. Te. Tokoma kotyonka bongo mpo to échappe. Toke na cadre oyo Fally na Ferre, nga na place bango na sommet wana. Selon nga, na place bango na sommet. Parce que après bango, mpo na yo tokotia nani? Bon, avant bango, nga natie Ibrator. Oyebi kaka motema mabe en général. Motema mabe ndeni? Yo olobi selon yo, nga mpe selon ngai, avant bango natie Ibrator. Ibrator na salle nini Ibrator abeti? Oh. Na album nini Ibrator abeti eyebani? Na trophée nini Ibrator abeti? Ok, na salle nini Ibrator abeti? Na Fabregas kuta abeta ye Casino de Paris. Malembe te, otuninga question na répondre. Yebisa nsala monene oloko akanza abeta oyo oyebi. Yoka mpesa kei na biso. Mais nazoyebisa yoka ndeni, est ce que oyebi ke boconfondre miziki na succès? Nga na yo olobela makambo ya miziki. Nga nazobela makambo ya succès te. Ibrator so na bino place na miziki ya Congo, soki selon nde yo olobi bato wana place, aza numéro 1. Bon, so tie Ibrator numéro 1, après okotya nani? Nayebi te, bango bapota na place baozala. Ibrator aleki Ferre Gola na Fally, alors que nga moko na landa azoloba: ah, vi nanga le padre asama mbunga mpe leki nde na ye na nsima nde nazo kosimba rumba ekende kaka bongo bongo. Mais yo sikoyo ah oye koloba. Ezali eza par rapport ya bamwa amoni toya babantu, babantu mokolo aka na tort te, selon biso babantu. Mais sikoyo ngalo wana bimaka mwa libanda babantu, mokolo akomaka mpe na tort, ocomprend? Parce que bango soko atya bongo neti Ferre aleki Ibrator na oyemba te, ocomprend? Aleki ye kaka mpo azala de affaire, chance bakenda bamaison mère, éclairage bamonisi bango. Mais soki batie bango, badébrouille boye, batya boye, boyoka somo, bokondima te. Batie ye mpena podium moko oyo bazoyemba, mais Bato ye mosa otala émission, oloba: "Ah, Ange akoloba makambo ya boye na télévision, pourquoi?" Kasi nga mutu naloba ye te. Yesu akomituna pourquoi akoloba makambo. Mpo nayebi. Yo oyebi ye koleka ye moko. Oh, mais biso nde totalaka bango, biso nde toyokaka bango. Bango baoyembaka, bango bayeba te nini baosala. So biso bato totalaka bango, toyokaka bango, nde tocomprendre sikoyo ke ah, joyo. Lelo oyo, Ange Noir, lelo oyo musique ekomi lokola bitumba ya nzoto. Totala baoyo bakomi kosomba bamusicien na mbongo oyo ake afuti. Par exemple, nazoka exemple mo oza typique: bamusicien baolongo epa Fabrigas, baoke epa Héritier. Balobi ke Héritier azo, staff ya Héritier nde azopesa bango mbongo mpo bakite groupe ya Fabrigas. Baa balokuta na niveau moko, je même pas imaginer. Héritier akopesa musicien neti mbongo nini? Neti musicien nini? Musicien nini oyo Héritier akoenvie epa Fabrice apesa mbongo ya l'orchestre ne? Héritier ana bamishka, ana baanake, ana bamusicien baleki orchestre mobimba Fabrice na oyemba. Parce que akoenvie ni po apesa bango mbongo neti nani? Bapesa mbongo mpo ya nani? Badanseuse. Danseuse nini? Katalea? Nini wana? Christelle ayebi na obina te. Parce que bapesa mbongo ya leki Julia na obina to aleki ya Shakira na obina. Atali ndeke aza na village, aya na ville, aye boye, babeti concert, babambi ye $700. Oyo banda musique na azwa $100 te, babambi ye yo bamba eza teke bakoenvie ndeti. Mpona yo, motu mpo azala grand na musique, faut asala nini? Il faut asala musique ya bien. Musique ya bien, c'est-à-dire ayemba bien, baguitare ebeta bien. Donc oyo toyokaka mpena ke les sons agréables, toyoka yango epa na ye, neti bave na biso bamadilu mpe ya son âme, bapepe Kale basala mosala momona, baking Kester, bakofi Olomide, batabulei to basala misala moko ya bien, bafali Ipupa, baferegola. Fabrigas. Asala nani? Fabrigas abeta hit planétaire, ayama ebetama monde. Emema ye wapi? Hit planétaire efo déplace yo te. Esinisa bacompte. Ya wapi? Ndabeta ata concert ya $20 te na hit planétaire wana otyaki. Emema ye wapi? Bino mpe na bobeti concert ya $20. Kasi mpo biso no tosali hit planétaire te. Concert ya combien? Ya $20. Te, biso obetaka baconcert ya ba $100. Bobeta yango wapi? Na ville. Wapi? Na ville. Est ce que oyebi ke na faire nazongisa na mémoire? Omoni Ibrator na génération emona nde botya, nde botya bajeune. Génération ya Génération nde botya bajeune, botie bafere, bafali, batutu. Ale musicien liboso abeta sini Atlantico na Angola. Wana abeta na nini? 2016. Aza musicien liboso abeta showbase, a musicien liboso abeta village chez Temba. Malembe, kasi nano oyebisa yo bacontremaître. Bacontremaître. Ocomprend? Bon, tosala boye, omoni esili, tosala expérience wana na yo. Tokiti kaka na se, tosala ata baladeur ya trois personnes, babisa soso bayebi bacontremaître nde ezalaka bawarrior, bagaulois. Te, sikoyo bien na biso ezali ke biso majorité towana bafana ya bato ya bongo te. Ya bato ndenge nini? Bafan na biso sikoyo bakaso totie concert, balave mai, batie baparfum, badémarre mituka, bayendule omona lokola badidi yamba, bajoli Ilunga. Omona mpena ke Ben le Challenger auti Tanzanie, Kenya, akiti na délégation ya yendule, bavictor Bosoku. Omona catégorie bafan na biso. Biso tona biso bafan na bongo bakoya 100, so bayeka 100 ekoki mpona biso. Donc mais dio moko boye na ndule ne bato moko oyo bayesola motoki 4000, bazwi na bao rien. Yo mona te na baorchestre wana otya bato ya basuccès wana. Okendanga place wana. Bato ozotya bato ya basuccès wana na orchestre na bango, mona bana mutu lokwanga. Yamba yamba na bango, banda sikoyo otala bango, mutu lokola nga so bana ye. Nzambe. Ange Noir. Oluki mutu so baka na mutu lokola nga ki ovandi ne mpe na plateau boye, oza l'aise, adégage bien, aza mpe calme, normal, mwa mokie mpe na poche eza inzo mpe ya bien. Est-ce que Ibrator afuta bamusicien na ye? Mais nayebi so musique yaka na salaire te, nabandelaka combien de fois? Bon, musique ya na salaire te. Soki bobeti neti production, bamusicien bazwa. Soki tobeti production, tozwi kwa na biso oyo ezala mwana te, ezalaka cachet yaka fixe te. Oyebi ke Fabregas asombela bamusicien na ye bamituka. Neti nani? Somi aza na mutuka. Otika baaventure ya pambapamba. Oyebi se leo na maison me azalaka na combien mapango? Moko alongwa, toyo comprendre ke apauvre. Yango nazoyebi soko bolanda mamba miziki wana balobaka wana te. Se leo azalaka papa mapango na maison mare na mituka. Après kolonga maison mare, so eza Fabrice ye mo aza na problème ya mutuka, asombela shomi mutuka. Fabregas aza na problème ya mutuka. Omonaki na mutuka? Mutala na lopango na Poto. Bino ba motema mabe moko ya lopango na Poto. Sikoyo question nga alinga nayeba: pourquoi na baémission nyonso ya Ibrator, komba Fabregas ezangaka te? Mpo botuna yango. Ibrator akozala quand même reconnaissant ke azalaka. Mokolo botuna nkombo na ye te, toloba yango mpe te. Te, na sens ke akozala akoloba nkombo na ye, mais na ndenge bien, parce que aza quand même ancien collaborateur na ye, po toloba ngo. Toloba mpe bien mpe mpo na ye tiaka nzunzu. So ya nzunzu. Yo olobi ana oyo Ibrator aloba na émission. Ibrator aloba na émission, aloba ke Fabregas azalaka courageux, Fabregas. Kasi nzunzu. Te, totikala mambo nzunzu eza naloba nanu. Mais olingo na na français nde. Alobake Fabregas aza courageux, Fabregas aza apesa bajeune ebele. Courage. Ya génération, guide ya génération ya bino, Fabregas. Guidon. Guide ya génération ya bino. Guide ye monano asaini mpaza ya guide. Mais sikoyo nabi. Oyebi mpe na biso azeka baguide abungi nzela. Oyebi sikoyo sor na bino ezali bino wa mitema ya guide. Aguida neti alobi. Guidon, guidon, oyebi guidon? Est-ce que Oyebi guidon? Est-ce que Ange Noir? Oyebi guidon? Tozela nanu. Mpona yo, légende aza nani? Légende? Légende aza a moto azomérite, aza moto aza na baœuvre na ye, a moto oyo aza na succès, aza moto aza na batubes wana selon la musique. So toke na bale, eza na moto aza na batrophée, aza na batitre majeur, aza na batitre personnel. Donc légende, c'est ça. Ntango olandi quand même polémique oyo esalema à propos ya Fally, Jean-Marie Kasamba aza légende te, mpona yo kosala lecture nini place wana? Naa na baestime ebele envers monsieur Jean-Marie. Et puis na stage na ngai naleka mpe na Télé 50 wana. Mais apparemment c'est comme si na Congo bato bakoma koma bazoba na nko. Omona kaka motu moko alamuki na ntongo moko boye buye moko akomi zoba. Et je m'attendais même pas que non, un jour Jean-Marie akoloba makambo alobi wana. Donc amikomisi zoba na nko. Nyonso kaka mpo Ibrator aza na bon terme na Fally. Oh, tuninga makambo ya légende na bando oyebisa makambo ya légende, yo komo oyebisanga ke mpo aza bon Non, parce que ça m'étonne. Mais Kofi aza légende te? Bien sûr. Fally mpe aza légende. À part Fally, naso aza légende? À part Fally, actuellement, donc je vois Fally, Kofi. Werrason na légende te? Ah, TV no akomi légende te. Ah, Ange Noir. TV omo légende zia na expliqué yo mo légende. Légende evandisaka bato mwa il faut motu mwa odécolle omo ntango odécolle oya likolo to mosusu pendant 15 ans. Mais est-ce que Werrason depuis aza na succès ti lelo aza na succès? Asila. Tika papa, arrête ça. Bango aza na succès, auti obeta concert awa. Akobeta na ye ve akomi lokola kaka bato omoni ata Yusundu ndeti so abeti bato baya eza bato baza kaka reconnaissant vers v, mais ve aza na succès te oyo toolobaka sur le plan planétaire boye otanga Werrason lelo aza esu na makambo. Preuve ane ve ata abeti stade ya Imika etonda te. Oyoka nti makambo asalaka na Stade Martyrs v soki lelo asala yango, so asala yango te. C'est méchant, hein? Eza méchant. C'est méchant. Eza. Pourquoi otia Fally Ipupa légende ou Werrason légende te? Te, mpo oyo Fally asali adépassé oyo Wera asala. Eloni Fally asali adépassé Wera? Kaka po azwi, kaka po abeti sali ya Bokomprenaka te ke na mboka oyo moto azwa disque d'or asolo yaka Fally. Ye mpe ayela biso mpe disque d'or ya lokuta. Yo obosani yango, ayela biso liboso disque d'or ya droit chemin ya lokuta. Ah bon, ça va. Après akoya yango ya solo, parce que bato mpe baprésenta ya lokuta, baya na oyo ya solo. Donc côté ya outa Fally légende, Werrason légende te, kaka côté disque d'or? Non, côté makambo ebele. Werrason abandi ba double zénith, artiste moko asalaki wana te. Non, c'est pas un problème. Omoni ba double zénith wana, concert ya Wera ya 2 jours, double zénith, et concert ya Fally ya Arena wana oyo abeta wana, ya Arena yango ya kombo baarena yango ekoma ebele ebele, Arena liboso wana. Défense Arena. Défense Arena wana ekozwa au moins ba 4 concert ya double zénith ya Wera, concert wana moko. Ocomprendre? Omoni lelo so tobandi, tobanda comparer bamakambo, omonaki bave wana basala makambo mosusu oyo lelo bato baosala yango mpe. Faut féliciter, nga baféliciter à la personne lokola Héritier. Héritier asali disque moko, amema orchestre po to bakende obeta Olympia. Malgré à l'époque là bakombata esalaka esimba te, c'est un artiste à féliciter. Aza le seul artiste oyo abima na maison mère, abeti premier disque na ye na orchestre na ye, alors que baFally babeta na baQuartier Latin, sangisa sangisa, baFerre de même. Comprendre? Donc c'est un jeune artiste oyo omonake akende bien. Mais sikoyo so olobi bongo ke aleki bato lokola baFerre na so na tie sur le plan wana, omonake bakoma oyo te, nalobi mabe. Sur le plan nini? Sur le plan po abetaka premier album na bato na ye? Po abeta, aleki ye mpona wana. Aleki mpe Fally. Aleki mpe Fally mpona wana, aleki mpe Fally mpo amema orchestre na ye na inane na poto. Pendant que Fally azalaka na orchestre te, azali na groupe d'accompagnement, ye azalaka deya na orchestre, c'est bon. Sikoyo Fally aleki sikoyo, à part wana, c'est que Fally aleki na makambo. Te, Fally sikoyo oui, na makambo mosusu eleki, aleki na badisque, aleki na succès, aleki na bandule, aleki na batrophée. Mpe amema orchestre na ye mobima na poto. Orchestre ni? Bamise bakimaka na poto te, oyo basotaka. Te, wana seke amema orchestre te, wana seke ezalaki agence de voyage. Bino ntongo ntongo na bino ebeta, bokende. Orchestre bamemaka, bamemi, bazongi nde Héritier bakendaka, bazongi. Moto akokende agence de voyage, akotika bato wana orchestre. Est ce que lelo oyo Fabregas akobeta na Stade Martyr nani? Ye soki abeti kaka stade, atika nde toza awa, tozeli na juillet, aya na date moko atia, abeta 2025 na juillet, abeta Stade Martyr. Soki affiche ebimi, soki affiche ya Fabrice ebimi, so ebimi na 12 heures juste, Ibrator tobimisi na 12 heures 5, biso mpe Stade Martyr. Beta. Banani bakoya bon? Beta, mais ye guidon. Mais est-ce que là bon? Ye guidon. Martin acha na banani? Na ba warrior? Bango balobaka. Tozokonte na bawarrior te, na bacontremaître. Soki omoni kaka so Fabrice, soki Fabrice atie stade. Bacontremaître bazala na mboko. Ngai. Non, yo oza contremaître te, yo oza collaborateur na ye, oza manager na ye. Nanu contremaître. Ntango ozala ton contrat na yo na ye esila, peut-être okepa artiste mosusu. Oza contremaître, sa oza otikali. Nde nabwinaki so orchestre. Bo so Fabrice akoka te, akoka. Vrai mbongo mpenza. Akoka te. Ah, ange noir. Akokanga te, nga abokola ye. Alors, ange noir, eza biso mpe programme eza ndenge nini? Est ce que bona baconcert à part sortie ya deuxième volume ya oyo ezobima? Bon, tozozela nanu disque ebima. Tozozela disque ebima, puis tobanda sikoyo enchaînement sikoyo ya bandule, mpo biso obetaka bandule, biso obetaka bandule baville wana, totikaka badevoir. Parce que mabe na bino mpe baobenga bino joueur ya lokolo moko. Ibrator aza kaka na barumba, pa rumba na place mosusu akokende te. Bongo tokende yapi? Moi, générique mpe binisa générique mwa bobeta wana kuta ekenda inaperçu. Générique aloko akanziaka. Eh? Non, oloko akanzi asala musique oyo bino bosala te, parce que la rumba congolaise eza accompagné na bagénérique. Ya Tabu Ley ezalaka ni? Non, Tabu Ley abetani ba Ya Wendo ezalaka. Mais ce que bino Biso tosala rumba, kasi te bato basala rumba bango wana, biso tolanda bango. Concert, bato baya concert, rumba na rumba ebande. Naye biso babinaka, baolemba te, bazobina, bazolemba te, baza wana mpena. Donc omonake odemba mpena, okaka ke odemba. Mais ce que Héritier Watana baza na concert samedi, bacontremaître baosoutenir ye te. Bonne chance, bonne chance. Esumaka te, aucune catégorie épuisée. Lelo toaleka ntiene. Lelo toza so. Lelo toale 21, concert eza dans 3 jours. Bozela, bomona na concert soki bato yebi ke mwana oyo nani oyo touti olobaloba lisusu na nani komona ekimi, Fabrice atila biso concert awa na Casino de Paris, sold out, bato baye so 32. Non, mais wana sali ye moko apubliaka yango, osala apubliaki na fiche na ye. Bosiko mpo ani bato bayaki te? Peut-être po akutana, il y avait aussi matanga ya Mimi Chikeva, il y avait aussi matanga ya Mimi Chikeva. Mitema mabe nyonso kaka Fally moto aya makambo, soki sold out, sold out nde bokomowelisa koloba. Bozela jour ya concert, soki bomoni bato te, ah, bolobi ke non, bato baye te. Héritier auti obeta scène musicale, bomona bato te, bopo beta Dôme de Paris na beta yango dada. Ezalaki différent, oyo eza que jusque là aucune catégorie. Catégorie yango eza nini? Bozela ntango bawera babetaka bazénith wana, bando emona catégorie. Oya problème nini na Wera? Ntango baJB babeta Bercy, ti lelo naza pur petit na ye, ti lelo. Mozotumba ye. Natumbi ye na nini? Nayebisi yo ndeti ke ntango bango babetaka baBercy, bazénith, bwanda ko te catégorie épuisé, bwanda oyaka salle plein. Bozela mpe boya concert Héritier le 24, bomona kaka salle plein, esili. Vieux na pana Adidas Arena Kanita. Vieux na nga. Le roi de la forêt. Oh, le roi de la forêt. À bonne chance, Igwe phénomène ve moko achanza tout, donc lelo aoza couleur, olobi boye, omona yaleka papa chéri. Mokonzi ya ba 12. Yaleka ajibe. Ibraton nde. Yaleka ajibe, oyebi yaleka ajibe ti lelo abeta. Tokota aleka ajibe na nini? Na musique, na musique ti lelo abeta. Alors. Omonaka amema orchestre na poto, baobeta tie su date Adidas. Papa chéri auto raté su bavisa. Te, mais JB auto na baproblème ebele, akutani na résistance to na perdre bamusicien, et puis azwaki refus ya bavisa. Ebongo azorater point. Vie na yo Wera mpe yangaka azwa yango, mais yango monaka abengisaka baancien musicien, mais chance ya préparaka plan B, ntango esaliki ebimi mbala moko. 20 soki osali omoi na musique, so bolingi comparaison, toando osala mpe comparaison, omonake so botie comparaison JB na Wera, omonake Wera aleki JB, po Kofi atikala ye mo. Ye aleki bato tout, verambo aleki bato tout. Omona soki so otie Aigle, Fally, ye mpe lowa akasa adversaire, fo aleki bato tout. So sikoyo totie Héritier na Ferre, omonaka Héritier aodela. Totie Héritier na Ibrator. Héritier na Ibrator, kasi Héritier mwana avance. So totie Ibrator na Fabregas. Biso Ibrator. Mesdames et messieurs, nous sommes à la fin. C'était notre invité, votre serviteur, Ange Noir, c'est le manager de Ibrator. En tout cas, si vous avez aimé cette émission, partagez, aimez, commentez, donnez-nous vos suggestions. To promettre bino ke oya susu prochainement, toyamba ye, parce que lelo to bimi mpenza makasi te, mais tozozela avant album na bango ebima, tokoyamba ye lisusu pour que tomeka mpe kopesela boki. Alobi Ibrator en avance, hein, aleki Fabregas. Bon, le propos tenu s'engage qu'est l'auteur. Alors, Ange Noir, nayebi te oza na basalutation opesa, mwa dédicace. Nayebisaka bato baconsommer FMI, eza déjà na marché. Donc vraiment merci na équipe mobimba ya bacontremaître, merci na bataboche le père qui est Merdi Akimi, Credo Molema, Eric Ekayembe Chetemba, merci na ingénieur Simplice Basolwa, Ishada Luta, Aristote Moupière. Donc bato batravaille mpe na disque wana. Donc merci à Pitié Fils, ya Etienne Pro. Donc bato ene basimbi mo bakoto réalisation wana ya baclip wana. Vraiment merci aussi na bamesene nyonso oyo basoutenir biso, lokola Ben le Challenger. Donc Ben le Challenger, le seul et l'unique. Ah, donc liboso mai, nsima mai, donc azalaka ye moko Ben le Challenger. Risel Kasongo, le papa de 4 k, je te salue. Batelema ebele so ande opesa lelo, omona mpe boye bavide te. Napesi mpe Popol, pasta na biso. Donc me nga alingaka sikoyo bapaster te. Nalingaka te. Olingaka te pana? Nga baaventurier, nga alingaka te. Donc pesi bato tu ya mbote. Donc pasteur numéro 1 ya baaventurier eza ve na biso Denis Lesi. Yango monaki esake alingaka bao mpenza mingi te. Donc merci na bato tu, merci na papa po Bongania. Donc merci. Alors, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes à la fin. Je dis merci à notre partenaire officiel, Casper, avec le gérant Regen Mosengo. Je dis merci à toute l'équipe de Bongania Media, Shadrach Kinsala, notre futur marié. Merci également à la journaliste Genovi, l'étoile montante. Merci également à tout le monde, hein, à tout le monde. À Bossa Combo. Richard Bongania, voilà. Merci également à Richard Bongania. Quant à moi, je vous dis et je vous donne rendez-vous au sommet. Bye.